sala pasi kasi totala motema toko kabola ndenge nini nezele susi batu tekane kulusu yesu azwaki esika nanga yesu asesengela kingai na mona yenda memaki banda ngai na yamba toko manje kemoko bapasi nanga ekoma bakasi na ye banda ngai na linga toko manje kemoko. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Elengolo baboye. Sisi ko. Patuni bozaba. Ya no se que sisi ko. Ko matala mai suzi. Sisi que sisi. Ko lo bi bondo sisi ko si. Ah, elo bena ko lo te basaba otala. Yes, no no so si. Hein? No so. Okay. Manda shaka zaya modipa zali ya modi. Bon. Bawi bale bayoka na kate. Ah, basa bomoko. Bawi bale basa bomoko. Ndenge tozali awa ndeko nga. Ndenge botondi ebele boye. Toye matanga masusi bantu. Azaki artiste monene. Ayebanaki mpe partout. Azwa bafilme ebele. Nase kana sikrezate ah matanga to ekolela vraiment mama susi andanga mapokete Alors très chers abonnés de Komo Mokili, c'est ce comme ça. On est en direct. Oh. Asa tuninga na lebe ngate
Président petit bien à l'eau. Tu as pas ton cabana, faut la vie matin 5 personnes pour la vie. Ah. Oh, vous donnez. Tu ne sais pas si tu m'as dit. Non, avant tout, dans le bien matin, président petit bien à l'eau. Tu as pas ton cabana, faut la vie matin 5 personnes pour la vie. Ah. Oh, vous donnez. Tu ne sais pas si tu m'as dit. Non, vous avez une infection ma case. Je vous jure. Comment vous devez avoir bimant vos 5 personnes? Voilà des choses à la tête. Au Gabon. Tu l'as dit. Bien mal, on a vu le Wanga Galimba. Je te jure. Nous avons vu des dépassés. Au moins, on a encore fait des bâtiments de haut. C'est bien normal. Oh. Oh. Il y a un posé terre. Comme là, moi, ça vous a risqué. Moi, la liboso, ça a mongol, tu n'as pas dit. Yo, si j'ai. Yo, je vais pardon, ma belle Nicole. Ça n'a pas si. Kasi total à mon témoin. Toko kabola dengeni. Les soucis pas tout. C'est quand les coulous sur Yeswazaki et Sikananga Yeswe. Ase sengela kingaina mona. Yenda memaki. Bananaina yambaye. Toko manjo kemoko. Bapasi nanga. Ego mabakasi na ye. Bananaina lina ye. Toko manjo kemoko. Soki suzi eraki kolia, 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 de suzi ya kufite, kokufa, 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 liwande mabe, tikata bola, mitema na biso, koyana masia ebelepi, komona na esirite, c'est la mission. Voyager matin na yo ma pepe ndenge olingiye, kitisa na yo matin ndenge olingiye, tambola mapeka lolenge olingi, liwa ezako c'est la mission. Toye na matanga ya suzi lelo, abongola kina yepe motema ndeko na ngai, kokufa nyonso ezongisa conscience. Fidèle on toujours Yesu Masia de Makambu. Jésus, Jésus, Jésus. Ma comédien. Jésus. Jésus. Yesu, oh, bakomeje botambola, tambola na Yesu yoko. Bakomeje botambola, kotambola na Yesu yoko babe. Oh, bilenge to tamboli, tambola na Yesu le go.
Merci frère Okapi. Ngamoro manager na yebo se prendre en compte na été. Pour vous boya qui est quand ngamoro na nani. Na bijou la reine, na pamiche, Aïda kuta linga kité. Mais yé muta koye muta liboso. Merci beaucoup frère Okapi. À présent, nous allons inviter le pasteur Beningo de Aminati. Pourquoi nous disons Aminati? Ezali frère Eder. Frère Eder. Yes. Osukola motema nanga. Onabika. Oh yes, Yesu. Yaya nanga. Yes. Osukola motema nanga. Onabika. Oh yes, yes, yes. Osukola motema nanga. Onabika. Milolo. Kamula sama kata solo yawe. Komo nzanga biloko na yo nkolo. Molimo na yo kolo azala nanga angengi santela nangai tango yeso sala tambusa bomoi nangai solo tango yeso namona niye molimo na yo kolo azala nangai yesu azabie natiki na maboko na yo libota nangai. Soko tape Kongo libota na wewe kosala bien. Soko tape Kongo libota na wewe kosala elengi makasi. Tobandeli yoka. Place anoko tata Kongo libota na yo. Oh natiki na maboko na yo libota na ngai. Olongolaka masumu katina bango okangola bandeko na ngai solo ebisala mabe osalelaka biso ngoluna yo nzamba kangola libota na yo na kombo na Yesu nzamba mona libota na yo. Oh, natiki na maboko na yo libota nanga Yesu.
milolo. Beta, maboko.